Babi le 29 wana batie mpe batieli bino libaya le 29 na imika. Papa, soyons sérieux, libaya eza te. N'importe quoi. Nga na obeta CT. Mais le 29 babi libaya ezali. Moi nazalaka na matonge pa pamba nasolaki na DG Imka. Ayebisi nga ko porter plainte. Akangi le D'ailleurs bafuti le 29 baza wana. C'est pas payé, moi je t'informe, c'est pas payé. Donc atika kosala ba fausse information kimisa bateau baroya le 29 place wana ba louer, basala makambo na bango. Imka eza place moko elukaka mbongo esala ba activité na bango. Il faut pas caler un programme eux que oza réglo na bango te, vous avez pas de contrat. Donc c'est pas bon. Tu vois, on est congolais, hein. Tozara le 29 na ndula Fally. Wana ambri, wana eza ambri. Ba obeta nini kuna. Zala sincère, soko kokoka oyebisa moninga courage te. Soko kokoka pe koyebisa ba congolais te que non ndula eza te, eza réanimation des eza buzz pour na on se comprend, oza na besoin buzz. Po ba tutu ba koma na sujet actualité faut dembela aigle. Hein. Soko dembeli aigle ozui makambo. Merci na bino nyonso bolanda biso, ba abonné na biso na kata JKL Info News. Merci na bino nyonso bolanda biso. Boza toujours ko continuer ko s'abonner, bo s'abonner lisusu toujours. Na bosanité américain pio ya Nzambe na kata Canada. Na bosanité na sima caméra papa Dani Welo. Boulot toujours. Babi boulot toujours yango yo salaki. Biso oyo nde bomona biso tozobima kitoko boye donc eza grâce na ye. Na bosanité Trésor Kama de Lille. Lelo toye koyamba ebongo japonais munene ya Congo. Babenye na kombo ya Dorobucci. Donc Dorobucci sans plus tarder to kotisa ye. Papa Dani Welo to kotisa Dorobucci. Ouais, nde nalobaki kaka to wana Dorobucci sapeur ya Congo, babi sapeur warrior lisusu. Bonjour Dorobucci. Bonjour ndeko na ngai, bonjour Banakin, bonjour bato de partout. Donc sapeur na bino bolingaka ye yo quoi. News eza kaka moko actualité yango moni to ekosembola. Pour le 29 oyo événement eza en stade de martyr, ba warrior nyonso, ba fanatique ya bonne musique, ba kosanga na sima aigle na stade de martyr yango wana biso pe tant que bato ya bilamba. Au moins qui tokos wana. Hein, au moins né naza ti tokos. Hein, tu sens que c'est du tokos. Donc tu regardes tokosé pe ndule. Donc c'est un peu en gros c'est ça quoi. Merci vraiment mais lelo toyambi yo eza première fois na émission na biso Art et Métier ya JKL Info News. C'est présenté nanu ba comprendre qui est Dorobucci. Dorobucci, autrement dit boîte de Pandore, Monseigneur Doro, sapologue, chercheur, docteur. Acteur socio-culturel. Donc tout ça na amalgame te, mais tout ça na directif, hein, on a expliqué, tout ça juste au sapeur te. Nga naza acteur socio-culturel. Yango moni mambo culture le roi Ndoulé. Donc culture nyonso surtout, hein, associé à cadre culturel et social nga naza wana. Donc c'est un peu ça quoi. Mais je suis différent de, hein, image à ça pour wana oyo boyebaki, eza ndenge oyo bino boyebi wana te. Donc dans les jours à venir, c'est parce que ça mbala liboso boyambanga, bokozwa temps redécouvrir ce qui question ezali, reposer, oyeba le fond ya makambo yango quoi. Tous invités mosusu ba jour quoi. Merci balobi yo oza né expliquer wana, oza chercheur, oza makambo ebele ndo expliquer. Donc yo oza ndenge moko te na net balobaka léopard de la sape nayebi te. Esaka ba ko, ba, ba ndenge moko to ndenge nini? Biso tout olataka tenue. Hein? Toza ba sapeur, to boyité. Mais tant totala les fonds, hein, fonds eza kati. Eza oyo tozo présenter te. Parce que on doit se demander depuis Mamba Sapo ane banda, Seria ba veniarka. Hein? Jusqu'à nos jours. Mikolo tolo baba ya Mikolo. Qu'est-ce qu'ils ont fait de la sape? Mais il faut se demander, il faut tout na bango pe sapeur ya yotuni, ya ya. Depuis que besoin monopole à sape en haut, lelo, qu'est-ce que vous avez fait de la sape? Quand vous allez le demander, bah, qu'on répondre bino. Ceux qui va répondre bino bien te, wana ngala on date de réponse. N'a ko expliquer, hein? Ko expliquer c'est un coup, c'est quoi la sape? Donc ndé na comprendre yo oye na idéologie mususu. Ouais, nga na Bango ba ya na eloko te ndolo bi banda ba vie na biso cerveau niarkos. Mais siko oyo oza ko apporter eza nini? Eza Donc naza nano na lignée, hein? Parce que hiérarchie ezali. Faut tobanda na hiérarchie. Donc na minute oyo na Congo, pape ya sape aza kaka moko. Donc nde ezalaka na religion. Na religion, poto ya liboso eza Rive Nkono, oyo que je sali mon ba, hein? Nga naza monseigneur d'Oro. Bon. Donc naza toujours na kati ya église wana. Pape azali le pape Rive Nkono, que je sali, le maréchal, moto asalaki tombo ya Niarcos. Ah ouais. Ascension esalemaki, azwaki biso nyonso tu totiaki ye na poste ya pape de la sape, comprendre na vision eyaki nango, parce que omoni na l'un de piste na nga natambolaka basape intelligent, sape sans injure, sape pédagogique. Donc ezo marché na vision oyo ye papa ayaki nango. Yango omoni nga na intégraki idéologie na ye ya nouvelle vision na kati ya sape. Ah ouais. Na nouvelle vision wana eza na bamasa mosusu, baadepte bazali, toza bagénéraux, bagénéraux baza ebele na kinawa. Donc the king of the Kimakuta aza na bagénéraux na ebele lokola ngai naza moko ya basoda na ye. Eh? Yango omoni ke tellement apesaki biso makambo abi petit, nasali mausolée ya Niarcos. Bientôt naosala pyramide ya Papa Wemba. Bon. Ebiongo bino, quel est votre apport na makambo na ngai oyo naosala oyo, hein? Tokocontinue kaka na projet eza te, nini eza te. Alobaki non, petit, kende éclairer population, éclairer banoko, bacomprendre un peu comment biso basapeur, parce que ye azosala sape mpo lokola passion, kolinga, hein? Bon. Lokola biso nga mpe na sapeur na passionné, mais quelque part na la bafaire na nga. Ah ouais. Tu vois, je suis en plein temps sapeur, mais quelque part naza na bapetit business na nga, naza maman asalaka. Le roi ye boss na biso aza grand entrepreneur. Je veux même parler de lui le mois prochain, parce que ce mois-ci, on parle un peu des événements courants, quoi. Hein? Mais le mois prochain, je parlerai, ou bien, je parlerai, ou bien les émissions prochaines, je parlerai en exclusivité un peu du pape maréchal Rive Nkono, grand entrepreneur. Merci vraiment de comprendre. Sikoyo événement eza le 20, le 29 octobre, Fally Ipupa ayaki lobi mardi. Tomonaki akei wana, akei wana, yo moni yango ndeni, osatendre ke plein de gens osala. Mais il avait bien dit, il est sûr de lui. Il a fait Accor Arena. Il a fait, je ne sais pas, bah, stade partout. Mais il y a ça, mon toi, bah, hein? Tu vois, le stade là, chez Fally, c'est. Bon, à Osala, on se trouve, parce qu'il avait fait, à Salara, on a Moutou. Maintenant, il le fait seul. Il va prendre le plaisir. C'est l'aigle. Tu vois un peu? Quand on parle du Tokos, tu vois, à ça, genre, jeune moro botozo appuyer makasi parce que à vendre musique na biso. Biso pe lelo nde toza boto, bunda pona mama misusu. Lelo rumba eza patrimoine immatériel. Na kati ya UNESCO. Mais lobi pe ba sapeur, il faut tozo part na biso parce que la rumba marche à part égale avec la sape. Parce que to défilera, to débarquera toujours dans nous, hein. Moi rumba, moi nini, hein? Parce que son musique erosimba te. Erosimba te. Yango wana mpe biso Donc, toza musique etambolaka na elamba. Yango wana le 29 eza tombé, comme il avait bien dit que il va retourner yango. Ko retourner na bula faute. On comprend? Ako retourner, c'est-à-dire bokozonga na source. Après tokose bino. Parce que c'est comme ça. Hein? C'est un grand, c'est lui qui fait la fierté de l'Afrique. Na biso ba congolais. Bon. Ye mto ma drapeau na biso na nenga jalousie. Ouais. Hein? Quand on voit un musicien congolais au hasard en actualité, c'est Fally. Donc ça déjà, il va prendre son plaisir à kobeta, il y a partager émotion na ba fan tout, na ba warrior, na ba mama, na ba papa, ya toro benga bango baya massivement. Parce que Rive Nkono asia benga ki bango. Bon. A offrira ki na loba na déjà to tchaki 1000 billets. 1000 billets. 1000 billets kabwa mi na webisa yo, numéro ezaki so kotika na site officiel arrivé. Otali na numéro, osengi, oki otala côté à distribution, on te donne Bon. tranquillement et puis tu t'apprêtes le 29, on se voit au stade. Bah oh pe tozala ba kozela ba contribution na bango, tozozela parce que lui il a fait déjà le pas, le pape. Il est pas obligé non, toko appuyer frère na biso, c'est notre frère Fally. On doit l'appuyer jusqu'au bout. Si si. Hein? Yango wana américain Pierre Nzambe balobi ata 200 billets pour na stade des Martyrs. Américain Pierre Nzambe, tcha 200 billets pour na stade des Martyrs, quoi. Américain, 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 200 billets pour la stade des Martyrs, toi quoi appuyer mutu na biso Fally Ipupa. Bon. On comprend, hein? Le 29 wana ils a la réussite moi makasi parce que il va casser la baraque. Ouais. Hein? Toujours sengara na bino tout bozala motivé boya ndeko na bino botia epoa parce que après aux la jeune msupe ba robeta. Tu vois, c'est comme ça aye afungoli, on suit et puis génération fungwami après ça fait longtemps, hein, ça fait ma belle génération on a betité. Yango. S'il fallait oser, tant on osait ko décliquer stade. C'est fini, hein. Baya baya babeta, mais on est toujours derrière le leader. Yango na yebisi kaka non, Félix Tyson, chef, chef na biso Félix Tyson. Hein? Il y a Betara, plus de 30 ans là. Orchestre wana eza na nsima moko boye, je te jure, plus de 30 ans ya kobeta. Hein? Aza na expérience. Ye mpe moto abeti beti ba 07 oyo ebeti awa. C'est lui qui a tapé ça. Si, si. Hein? Ye mpe moto abeti beti babiloko ebele, mais abetaka nde forme. Hein? Félix Dimbedi, oyo les élégants, oyo kaka docteur sapologue na yo, Doro Gucci, les élégants. Hein? De Fally Ipupa mpe mpona minute oyo tosoutenir des King. Mais yo oza wana moto ya bilamba, défenseur na biso, parce que na orchestre to wana, on a défenseur na biso ya bilamba ya te. Kaka orchestre eza baalure, baza te bato ya swag, baali bato ya fashion baza, mais soki oye Japon, oye na nsima, okokima, okokutana na Tyson wana, okokima. Donc talaka bibundeli. Merci vraiment ndenge boolanda biso na kati ya JKL Info News. Nabosani te mama sociale Dorcas Lubula, nabosani te mami Belle Bimpe. Boolanda biso, toza awa na Dorobuchi. Tobosani te mama Sidoni Nzinga, grand peta Mede Nzinga na kati ya Yolo wana. Dorobuchi, sikoyo disque d'or certifié, boyambi yango ndenge nini, bino bafan mpe ba? Tozala sincère. Hein, mwana mai asali bon boulot na ye, apuise na Amérique du Sud. Ake asangi, tu vois, le Tokos Musique wana, azwi mbonda na biso ya RDC. Azweli yango basupport, alukeli yango batisi, apesi yango forme. Ebeti partout, bayoki yango. Quand tu oyoka Tokos, oyoka touche congolaise na kati. Hein? Oyoka mwa ki ki mboka wana, moto esali ke non, evendre musique na biso lelo. Hein? Yango moi ke tokobenga yango rumba te, mais ça, c'est du Tokos Musique. Donc quand c'est bon, tu vois, c'est agréable à l'oreille, mais c'est vendu. Et ça, juste que certifié, ça que ateki biloko na ye, esili combien boye, bapesi ye yango. Hein? Donc ateki va 50 000, bavérifie na SNEP. Écoute. Et puis bapesi ye disque d'or, eza bongo. Disque d'or, et puis choc na ba chanson na ye abetaki na biso, tolandaka ndulu, toyebaki déjà single d'or Aya Nakamura, single de platine na pe masa na biso Nuno, single de boye. Ezalaki déjà na ba 6 à 7 single d'or. Donc basine déjà bando opesama déjà. Opesa déjà vitesse, c'est vendu, vendu, ezwi, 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 ezwi ma temps, parce que esengaki kaka makambo elamuka, makambo elamuki. Et puis bomoni bino moko, c'est certifié. C'est pas moi, c'est la CNP qui a certifié. En tout cas, mon frère, bravo, t'as fait du bon boulot. Congo mobimba, po toyoka ye biso tu. Na kusu ba miso akoboya, mais aza so afandi boye, mo basusi na ye fo atya Fally ayoka. Atya mwa Tokos, donc c'est comme ça. Ah, nul n'est parfait, quoi. Tozalaka ndenge wana, toza bacongolais, eza nango défaut te. Ye asali boulot bien tant que de patriote. Totya ye maboko, toloba il a fait du bon boulot et puis a mérité. Merci, merci. Au mérité disque na yo certifié, moto akoloba aza te, parce que yo nde osimbi makambo ya ndule. Hein? Ndule na biso ya Congo, Fally nde asimbi ndule. Na ndenge afo te. Hein? Na temps oyo, c'est Fally qui est, hein? Ye moto aza le guide, c'est lui, quoi. Hein, l'aigle. Ouais. Merci vraiment, Dorobuchi. Nasepeli nde toyambi yo. Tozotuna sikoyo par rapport kaka ya bastade. Tomona ye mpe Héritier Gucci atie stade des Martyrs, Ferre alobi année prochaine. Par rapport ya baoyo bakobeta nsima, yo vision omona yango ndenge nini? Mais je dirais bonne chance, parce que Fally azobeta ba bafrère na nga bacongolais. Biso to bato moko boye, il faut tozala na tolérance. Lelo Fally asali nzela, il faut balanda. Ntango akobeta après, à la suite, le gars que tu dis là, aye abeti na nsima nango, oyo mpo akozala na courage abeti. Ezala te ke Fally obetaka nde alobaka: "Ah, Fally obeta motema mpasi, ah, Héritier obeta." Non, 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 biloko wana ye moko leader aloba yango. Ah, ah, wana ya nini? Mais moninga alinga abeta boya yango na ofélicité masa wana Abraham. Oyebi Abraham oyo ya BCBG, namona ye komarche na bawarrior, namoni mpe bade obrondo, namoni bato ebele bazalaki intentionné. Soki tozalaki, en tout cas, mais tomarchaki mpona Fally. Donc ça montre l'amour quelque part ke bato baza oyo baza na mwa mwa humanisme wana tolobaka. Babi le 29 wana batie mpe, batieli bino libaya le 29 na Imika. Papa, soyons sérieux, libaya eza te, n'importe quoi. Nga na obeta se te. Le 29 babi libaya ezali. Nazalaka na matonge pa pamba, nasolaki na DG Imika, ayebisi nga koporter plainte. Akangi le D'ailleurs, bafuti le 29 baza C'est wana. pas payé, moi je t'informe, c'est pas payé. Donc atika kosala ba fausse information kimisa bato baroya le 29 place wana ba louer, basala makambo na bango. Imka eza place moko elukaka mbongo esala ba activité na bango. Il faut pas caler un programme eux que oza réglo na bango te, vous avez pas de contrat. Donc c'est pas bon. Tu vois, on est congolais, hein. Tozara le 29 na ndula Fally. Wana ambri, wana eza ambri. Barobeta nini kuna? Hein? Barobeta Mais batie nini? Libaya. Libaya, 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 batie libaya, libaya, je sais pas. Libaya yango oyo. Otie libaya nga na niati. Comprendre? Libaya yango wana. Danger. Libaya eza te. Ah, na oboya kolobela frère na nga wana, c'est respecté, hein? Toza wana, tozala na bolingo, tu vois, nakozala na haine na yo te. Nakozala na haine no po wani. Hein? Yo lingi kaka na répondre oyo mabe to naloba yebisi nga boye na paroli yo. Mais ça me ressemble pas. Hein? Zala sincère, soki okokoka koyebisa moninga courage te, soki okokoka mpe koyebisa bacongolais te ke non, ndula eza te, eza kaka animation nde eza buzz mpo na boye. On se comprend, oza na besoin ya buzz mpo bato tu bakoma na sujet actualité, fo adembelaka aigle. Soki odembeli aigle, ozwi makambo. Donc c'est eya manga oyo nabengaka leader na nga, manga ya kotela. Oyo mutu nyonso to aoluka bwaka libanga, donc c'est Fally. Donc si tu chrétien Fally te, okozala na actualité te. Donc tu vois, tout le monde est contre lui parce que aza na actualité, ayebi kovendre makambo. Donc so otangi kaka Fally, esili, ozwi babuzz, ozwi bamakambo, tu vois un peu. Donc c'est l'unité de mesure na minute oyo. Merci vraiment, Doro Buchi. Nasepeli mingi nde nayambaki yo lelo. Sikoyo oloba nini mpona bajaponais? Nayoki olobi, oyebisi nga ke ozoluka baguerrier, baguerrier bazala mpo bokumbela idéologie oyo nango. Mwa bambote, mwa contact opesi. En tout cas, ya liboso, nakopesa kaka bambote na nga na Pape Rivenkono, the king of the Kimakuta, oyo soda na ye. Nakotalisa lisusu epai ya grand producteur Big Antsumbu. Ah, Big Antsumbu, Big Antsumbu. Big Antsumbu Pro. Big Antsumbu Pro de toza. Alobi donc esika bakunda eza te, mabele eleki moke. Club Center na Luanda le 24 décembre, toi na Rivenkono en concert live na vina biso Wilo Longomba. Biso pe baguerrier tokozala wana. Basoda ya the king of the Kimakuta le 24 décembre oyo, toi na Luanda. Antonio Afande, bobongisa forme. Baya ya tout à Luanda, bobongisa forme, tozoya tobeta nde ezalaka po tokoya nouvelle vision mpe koya wana. Donc tous les ya tokozala na bango confondi, bagarre ekozala, mais ngai nakomene kaka conférence, ngai na ye concours ya forme te. Naoya to aborder forme scientifiquement, comprendre, hein? Tokoleka na mwa conférence débat na mambo ya forme jusqu'à nos jours, hein? Po ngai na plus pédagogique. Donc tokozala wana. Nabosani te ve na ngai le protagoniste Tigana Zureta na Bela. Donc omoi ntina ye boye, nalati chaussure ya bayuma kaka mpo na vie, comprendre, nalati chaussure ya bayuma, mais bavie yebisa biso totelema parce que natemi na costume ya babalmain. Omona kaka nakei na bacostume ya babalmain, je suis tout en balmain oyo na chaussure ya bayuma, Jimmy Weston, et puis omoni foulard na ngai eza Fendi, et puis zwa kaka mai yango wana ti na ye lokola capitaine na bateau, comprendre, toa na kati ya bateau. Donc tooshite yango wana. Namoni lisusu vie na nga Minos de Paris, bana poto tu balingaka nga, bana Kinshasa. Namoni soda na nga de Mia, namoni soda na ngai Chinois de Kin, namoni bayaya nyonso tu ya Kinshasa. Et puis Onos Limame Japon, nayebisaki yo makambo eza mpo nga nazalaka na baprêtre ve na nga bwaka lokolo soki okoka Tigana Zureta. Merci, merci, merci na bino tout vraiment nde bolandi biso na kati ya JKL Info News. Tozalaki na Doro Buchi. Nabosani te Ani Lola Catrématique 12 16 bougie. Nabosani te Christelle Babou Mapoire, Régis Lungendo. Nabosani te Betty Mapoire. Napesi bambote pa mama Mado Kuima, mama na ngai abota ngai. Nabosani te master na ngai Henri, Henri, Henri na maître aza wana, maître Nyama. Nabosani te grand gérant Thomas quoi na kati ya polepole. Bolanda biso toama en pleine mai fleuve Congo. En tout cas naleli cadre, naleli cadre na Si, yango wana. Bandoya tobandoya tobandoya po talaka na capitaine na bateau. Bon, eloko suka, balobi osaleli Fally banderole na kijapon. Te, yango ya kijapon. Maison Eyoji ya Mamoto. Bon. Comprendre. Banderole ya ndule ya ndenge ekozala, bakomi yo moko expliqué. Fally Ipupa ce 29 au stade de Martyr, matinée. Yango wana en production. Omoni yango. Yango wana. Tala kaka yango. Nga te. Mais c'est donc la commande na maison Yoji Yamamoto. Ouais. Donc en direct. Commande na maison Yoji Yamamoto. Fally Ipupa en concert le 29 au stade de Martyr. Matinée. Bon. Ya oloba eza te bien signé Yoji. Donc commande na euti Japon pour na ba warrior tout pour na bana kin mais oyo eza devoir na pesi bango moi ba couleur. Ça perd en couleur, moi couleur kaka deux couleurs. Yango. Oui, au moins nde naza. Je de, yango oyo kaka couleur. Moi Si, si. nga na ça perd en couleur. Rive Nkono, Rive Nkono. Bosani te serpent de rail, Modogo neuf amas ingénieur. Ingénieur toujours au travail. Yale Boulemba. Nabosani te papa Daniel Welo, merci vraiment ndenge émission eleki kitoko, merci Ah ouais, vraiment. Japon toujours. Américain Pierre Nzambe. Japon toujours. Bana Congo, bana Poto, toaka na chaîne moko JKL. Etake kizengi ne bino makila matricule ngai yo. Mwasi akomisanga kombi. Mais pona chaîne na nga moko JKL News. Ningi alobesa te ekotisi na kati ya mboka eningisi.